soba vérité soba bombe la kongo na yebi sa yo oyebi ba problème na bana na yo mami fungola bana na yo bana yiwana yo to kanga bango na kindoki na yo ya buto opumbwa na bana wana oyoki mami na tusko vérité mami libéré bana na yo oboti mona liboso ki zengi ya mibale ya ki zengi o changer tata oké pa polo santa tala polo santa bana bota na wivin pono baba ki zengi te Pwani bana na baza bazoba te mukili foto lobaka. Non! Non! Po mami cha ope mweto finga tata na nga ndoki, apesa nga kindoki. Oui! Ngapi pwani na obateke mami libere bana na yo, paske yo pumbaka na bana na butu. Pwani bwa mwena kaa soki mwuto lumi bana mami boye, ale, chantala fingi bana mami, ba fingi bana mami kizengi te. Bana baba kizengi te. Mami ya baby sa bana nina butu. Pani bana polo santa boti na wivini baba kizengi te kaka ya yo suba na problem bana polo santa la misatu wana. Po ya na mano boti mwana liboso tubiland kizengi. Ota yoku na Facebook te. Foto o ota na Facebook ota oto mwana wana achabwe mwana wachabwe. Indi yabuta otanga i. Akangama bo yo finga rabana batu mami. Mwana anza kizengi. Lesa to foto tukwa ya 2018 ndeto zabwe. Lakisa biso. Yoki no finga tato aboti nga indoki. Abon papa anazana famite eh. Kachantali bwana mta finga kabatu. Tema ndeko langa publiki. Non publiki. Afingi tata langa za kizengi. Apesa nga kindoki. Mami afingi tata langa pesa nga kindoki. Bon. Nga papa langa pesa nga kindoki. Mabebi sanga tena kizengi te. Eh natanga kasoi tena lobaka. Yo siko bebi sabana na yoba kizengi. Mami mobali nina ngo siko yo. Nga siko fingi ngobike. Mobali langa linga rangai te. Mobali langa atonga rangai. Mobali langa bo ingana za kizengi na ibo tanga te. Oui mami na pofeku mobali langa tonga rangai. Na profere. Kena na bota bana ba kizengi yo zana bango bango nyoso. Bano sobala na ba problem mami. Muto fingi ya za zoba. O tindi mwana na yo ba loba langa. Oui pibiki. Pibiki tozo loba. To finga to loba verite. Atindi ba finga ngaita. Ye moga lobi tata langa za ndoki. Me cho benyi tata muninga ndoki. Obika tata langa pesa nga ndoko. Kizenga na ndoki mami. Oui, yopo za ndoki po baby sabana nwa ba kizengi. Po bota na manu. Mwana libosua za kizengi. Tubilanga. Mwana mibale kizengi. Tubi, Ryan. Tata na ibangope abeba kizenga. Kuma otala bandumba kuna na vitrine. Mami. Oyoko za susu. Mobala mibale polo santa. Polo santa zangana wivi na bota bana ba kizengi te. Lala yoko zwa yo. Obote li bana noso polo santa bana noso babeba. Oya 3e abeba. Oya 4e abeba. Sofia na wana okwe yoko amada ndeka. Zape biente. Azape retarde. Libu munu ne muteza mabe. Mami yoko loba langa tengana kendo kuzo nga klasi. Kobenga ki mobali langa trezora kocha nga klasi. Non. Mami. Yonde zonga pa ya dorter. Zonge pa medesien, pa bato nzamba pesa ma yele, soki yete, bato ba pesa na rapiso operasyon. Ba longolo matrisi na wane pola. Po ata mo bala misatwa ye, orobota ka mwana ki zengi. Po yo eza ya makila. Po oza ki zengi mami yo moko za mongol. Chole kako finga rabatu, mami fo kaka soni. Mami fo kanga internet. Mami fo kaka soni okota ndaku. Mami onge soba sarana kala ete. Nzambe bima ramna loba o Chantal Bola. Mami bana no bota baba kizengi opumbaka na bango na butu bakoma ba vio na yo. Olala na bango na butu ba helicopter na yo. Bana na basonga ka na butu normal mami na zo so ba vérité publique. Même ba pasteur, même ba prophète, be makamna zo loba. Mami kendo ko libérer bana no ke ofinga nga papa langa pesa nga ndoki. Nga papa langa pesa nga ndoki na bebi sa bana na nga ite. Oui. Nga papa langa pesa nga ndoki, pesa nga chance na zo la mobali. Nga na ebo tanga tendo ngubo finga nga swa diza na ebo tanga tena ebo komate na yaki zengi. Me nazana mobali o na ndaku o azwaka ki papa. O azwaka ki papa na ndaku atake mobali. O atanga katule kuye nga nataka kasinya chika atake reni. Po babi mkonza ndaku nde papa. Mami prochaine fwa na oyela yo. Ta mobali na ndaku na opoto swana. Kota mobali na ndaku na o. Pona ndimite mobali msusa kolingwa vanda na honi mami lukuta. Po bota bana mabe. Libu mune beba matrisi ne pola. Ozana matrisi koko bota bana te. O laksa publiki te. Yo foba sa l'operasyon na makila. Ba longolo na makila. Ba chanze na matrisi. Pasko zae kela mumoko ya mabe. Oza puri. Mami yo kolo leka ato leka na tenezo finga. Boli misanga ba wabenga eh. Eda ki group na kati. Mami yo koko leka ato finga nga Chantal Bola. Chantal Bola oza ki zengi. Webo tanga te, e rayani, aleke na rotanga. Mami sona te mwa langa liboso. Yo bi misi tubilanga na yo. Mami sa na rien avwa. Mami nga libo mounange pola te bota rabana bien. Pona tambola na mokili bien.
yo tambo la ma bozando ki soso la mami libi.